Pose, sala pose, c'est cheese. Cheese. Elisa alobi ke amela miliki nasali. Mali tala mami papa eza ba cher taka robe kani momo robe moke o 29 livres. Friteuse oyo eza pona biso bato tolinga ba grace esila biso na nzoto. Baza ba biloko ebele batie ya Noël pona bana. Oyo nasalelaki yango ntango nazoluka bebe. Par la grâce de Dieu. Bah, joyeux Noël, bah, joyeux Noël, tout la vidéo. oyo ya blog max j'espère que boza bien biso basante ezotungisa ngo bakosukosu na momarim mikolo oyo malili ekoti na uk na ndenge moke te donc se protéger bamanto mike tolingi yango lisusu te donc se protéger vraiment naobeta tour euh, na famille na na ems na kilia na kiara eh, kilia n'est pas là na kelisia na kiawa na papa na bango ok mc hello le meilleur ça va oui regarde son système esquimau na jaquette ya monene comme ça fort choix no choice no choice donc euh, voilà tozobeta tour kelisia bapesaki ye cadeau epa koko na bango ke ekoki eza bata ya mike bata ya ba newborn mike mike so nayoki ekochange yango nayoki kochange yango mpo nazweli bataille oyo eza ke ya ba 3 mois 6 mois oyo eza ke akoki kolata parce que bango na vraiment talaka ke akosa 6 semaines awa na 2 jours donc euh, bataille ya ba newborn wana eza ekomi bataille ya mike makasi deja nakendaki kochange banapi okoko na bango apesaki nayebi kochange banapi baswanisi ngai babinaki nako jamais kochange bacouche bachangea bacouche te ba malade o malade si si saki ya na couche wana bayangi nasala nango nini mais inde te bayaki kochange nga bacouche ezalaki bafongola te na réussi na bango mpe moins d'une semaine non? Moins d'une semaine e baolobaki non ke non chaîne de napi parce que eza napi napi bobengelaka manager Morrison babengi manager manager ba ana réussi oyo ya bochange mama na nga moi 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 neti so bomona nga bien moi mais anyway awa nakei na mama et papa parce que mama et papa na pembe na ndako na nga ezalaka te ezala mwa 30 minutes ya conduire na ndako donc euh, naoke sikoyo na mama et papa mpo na change bilamba oyo batekaka biloko mpo nalukela kelisia na change biloko oyo bazwelaki eza presque 200 livres qu'il faut na change biloko na ye après nakota mpe primark mpo naluka nini oyo naluka ba christmas pyjama soki naomona yango parce que nabosanaki kozwa yango na shein natindela bato ya shein message nayebi te so bayebisa yango ke nazwa yango parce que nao déjà le 9 et le temps ke eya baposte ekoma kosala malembe yango na bino akota mpe kaka na première nata so bazwela bango mpo tokanga mpe photo esalaka kaka bien parce que kelise efakanga mpe photo ya christmas ok donc voilà towumela te parce que il faut tozwa kilian na classe donc naloba mingi te parce que nzete na ngai ya caméra ebebi so nakomi libanda nde nasola na bino mi ok bozala bien wana esi bino à tout à l'heure moi mpe eh, eh, moi pardon bomona moi bomema lili eza libanda tika protéger à tout à l'heure donc voilà wana tokiti na voiture mais toza na mwa problème mokie problème eke poussette na biso ekoki kokota na car seat oyo te oh mama you take a picture here of course que poussette na biso ekoki kokota na car seat oyo te so m so omemaka akilisia comme ça kozala papa makambo hein bebe oloba nini non tu as donc oporte seulement comme ça hein? C'est nous qu'on doit tout sacrifier. C'est ça. tokoki kokanga photo quelque part là donc euh, comme ça nde toza boye sikoyo il faut toluka porte bébé bébé bakanga yango ni porte bébé donc faut toluka porte bébé mpona ems amema bébé mpo boye oyoka maboko mpasi non non si on va pas traîner c'est pas une heure une heure et demie c'est bon comme ça yeah ok ezaka lokola oke gym hein yeah okay. Doesn't weigh that much. Kiara, say hello. You okay, mama? Let's go take a picture. tokanga photo awa place bomona mpona christmas tokanga photo toya na kelisia na kiawa kelisia alingi kokanga photo te me tokanga na photo. Donc wana nakangi Ems photo. Ems alingi kokanga ba photo te. Ems wa alingi kokanga photo te. C'est pas mon truc. C'est pas ton truc. Poser, c'est leur poser, c'est cheese. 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 Mais c'est ton truc. C'est ton truc, mais faut faire, c'est un mec qui est comme un. Mais c'est pas naturel pour moi. Exactly. Donc voilà, nakangi bango photo. Donc c'est vraiment joli. Let's go. Bandeko na nga, eh oza mama, il faut stopper. Toba, et non, Ems tobandi même pas, mais j'ai to stopper. Même pas. Elisa alobi ke amela miliki nasala nini? Ah, sulu te aolala te. Nga alinga mona alali mpona botambola bien. Amela kaka. Eza nao chaud, sulu te esila moto mo amela yango ezala te. Wana Ems azoluka papa et mama po tokota mama na papa et mama po tokota na ba shop eza important nde yango na okota. Tokangi ba photo pesa yango, c'est joli. Tala bato bakomi ebele tokomi bato posa. C'est joli, mais eza eza nini? Eza Christmas décoration, non? Bon, ya Christmas. On batia na nzete. À tout à l'heure. Donc wana tosisi komelisa kelisi ya miliki. Wana tokende sikoyo Zara parce que mama et papa eza eza awa te, hein. Tocheke yango eza mwa mosika ke awa. Donc voilà, let's go. Donc naoki okota Zara, c'est ici. Yango nde mpe toki okota. Ça fait longtemps ke nakota Zara. Je pense même ata 9 10 mois, une année, ça fait vraiment longtemps ke nakota Zara. Vraiment vraiment longtemps. Nasombi robe moko boye ya leather. E robe yango eza mokie. C'est mpe na robe oyo mpo na Christmas. C'est joli, eza bien na nzoto. Eza bien na nzoto. Batia yango 50 livres, hein. J'aime, c'est joli. Na nzoto eza very nice. Bakoti biloko ya ba Christmas. Nazalaki na posa ya chaînette oyo, mais oyo eza bracelet nango. Mais nazalaki na posa ya chaînette nango, mais baya nango mpe te. Donc baaccessoire vraiment malonga eza te. Comme bozomona, baya nango na baaccessoire te nyonso. Kiara akanga photo. Tu manges na balabala comme ça? Eza restaurant. Eza restaurant. Place oyo bakongoli baoyeba se. Ok, onde tolingaka gâteau oyo, hein? Ezalaka very nice. Kombo nango ezalaka pre something. Pretzels. Pretzels is very nice. Mais quand ozala déçu te, very nice. Susu eza moto, hein? Là, je dois manger ça maintenant avant que. Avant ke koma malili. C'est plus intéressant. Neti yango ekoma malili mpo na Kiara. Thank you. Yeah, maman, you have to stay here. Stop going over there. Kiara, are you everywhere? Ems alobi, hein? Ah, bakongolais boyosala émission ana raison, hein? Place oyo vraiment kiti yango, bafleur yango wana, décoration eza evandi ado. Anyway, Hein? même tolinga ba place ya ba émission. Hein, ado. Place ofela yango. Parce que quand tu viendras en Angleterre, normalement, out l'émission. Donc eza mpenza vraiment plateau quoi. Regardez, plateau na mesa mpe mpona kotia bajus. Quand on essaye bino ke mama et papa eza awa te, donc eza na Witter Park, eza lokola 8 minutes na voiture. Donc mama et papa na change bilamba. Après, faut tokozwa Kilian parce que tokomi déjà 14h22. Kilian aobima na 15h15, donc faut déjà tozala na ndako avant 15h15 mpo Ems azwa Kilian. Donc voilà, nakoti mwa bashop ebele te. Na ngai nakota Primark parce que ah, Primark ezalaka monene, mais lokola heure eke, soki nakota Primark, nakota mama papa te. Primark eza mpe koto na nga. Donc malamu nakota mama papa. Primark nazala nanga ata koto na nga. Naoluka nde mpo nazwa bapyjama wana mpo nayengi te ke koma Christmas eleka, kelisi akanga bafoto te, esalanga mpasi. Ah, first Christmas na ye quand même, hein? Quand même eza quand même Christmas na liboso tokanga photo ya famille, esalaka toujours bien. Donc voilà, naoluka bapyjama comme nabiki nazalaki vraiment na mikolo pa comme nabimi te na mingimingi ndako. Na try my best ke nabima mikolo oyo. Lobi nabima ta, nakende Primark, natala soki suni te. Soki tokomi ba le 20 eya, bana bakozwa congé, bamama ebele bakoma owelela yango. Nayebi même na Primark naza sûr te ke na omona yango, mais naluka seulement, on sait jamais. Donc natala sema so naomona, so naomona pyjama, bapyjama wana te. Donc wana toluki kaka tocréer kaka couleur mosusu, ata rouge, noir, sans fulada. Anyway, ba voilà, naloba mingi te. Wana tokende bino na mama et papa, totala so baza na biloko nini ya kitoko tokochange mpona kozwela kelisia. D'accord, wana let's go. Donc voilà, naokota awa na mama et papa. Saki na bango yango oyo. Tokota baza na kati ya Next. Tokota na totala. Donc ah baza vraiment na biloko ya ndako donc Next Home. Biloko na ndako kitoko hein. Ah. Biloko ya ndako ya very nice mpona odécorer. Wow, so nice. No, yango mokolo mosusu lokola lelo naza pressé nakozala na ntango ntala yango bien te. Tala neti oyo boye. C'est vraiment joli. Baza biloko ya ndako ya bien. Oyo eza Next, hein? Next Home. Baza biloko ya ndako ya kitoko. Oh. Nga biloko ya bono osala arrêté. Nakei na likolo, pardon. Nakei likolo. Nayo ozala retard. Emsa omonaka déjà ya voiture ke naye nakoma otala biloko mosusu. Naoke upstairs kuna pesa mama et papa. Toke otala soki tokomona bilamba oyo ya kochange. Mais baza na biloko ya ndako ya bien na Next, hein? Biloko na bango ndako eza mpe qualité ya bien. Anyway, biso tovanda na UK toyebi ke Next is good quality. Awa sikoyo toye koluka na koluka biso bakomi mama et papa. Oyo eza biloko ya ndako ya chambre ya Next mpo basangisi, hein? Next na mama et papa ekomi eza lokola mama et papa ezo rent, c'est pas Next. Donc mama et papa eza kote oyo toye kote totala. Ok, ah, toza mama et papa. Let's go and see. Awa baza mpe na bapumping. Naza kuna baotindelanga, baoyelanga pompe today électrique. Tosola yango mpe aire moko parce que naza na problème, mais wana tosola yango na video mosusu bien. So let's see clothes nini nakoki kozwa. Awa baza baclothes nyonso, baclothes, eh? Oyo eza ba unisex. Nga nakende bacouleur ya bapink, nakende na bapink. I think of this one dress oyo bozomona. J'aime mwa biloko ya malili, ya biloko ya maboko milai parce que malili. Tala, mama papa, eza bacher. Talaka robe kani mwa robe ya moke oyo, 29 livre, mwa robe ya moke. Mwa papa azalaka cher, mais biloko yango mpe ezala qualité ya kitoko, mais bazalaka cher là, c'est vrai. Eh, ntala non, oyo oyo eza ensemble. Nalingi biloko ya boye mpo malili eza, faut te se protéger. Oyo 29 livre ya, je prends même avec ça parce que oyo eza collant na eloko nango likolo, 29 livre. Oyo taille nini? Il faut nazwa 3 mois, 6 mois, 3 mois, 6 mois, c'est mieux mpo na nga. Nazwa oyo e basombelaki ye mpe oyo, mais aza na babiloko ebele. Yango mpe naye mpe kozongisa, eza na 42 livre. So nakozwela ye oyo comme ça, nit oyo, nit oyo batia yango na 29 livre aussi, batia yango na 29. Nakozwela cardigan, maza ba cardigan oyo boye ebele. So yango naolinga vraiment kozwa cardigan te. So baya bana biloko ebele te ka area oyo baza nango mpona basi, eza na bango biloko ebele te, ka baya bana biloko ebele te. Nayebi te soki nayebi te oyo oyo eza nini, oyo batia yango combien comme ça, 22 livres. Anyway, natalatala nanu e nazongela bino. Ok, à tout à l'heure. Ok, nangi nazwa car seat oyo parce que oyo liboso nango eza lokola banzete oyo toza nango. Ndenge nazala sûr ke banzete nango eza ndenge moko, mais eza kaka nkombo moko. So oyo Sophie avandeli, na ozongisa yango e nangi nazweli oyo oyo batia yango na prix ya 100, 105 parce que ems amemaki na maboko mpo wana eza na banzete toza nango te. They are. So that's what they look like. It's not the same that the one I have. Yeah, so that's the one that was Ah, sick. that's the one. Ah, so I have to buy this as well. Yes, you can order that. How much is that one anyway? Find out for you. So banzete nango eza différent. Banzete nango c'est comme ça. Oyo mpe nzete nango eza différent, mpe nzete naza nango eza différent. Oh, I don't know. Mais nga car seat na nga naza nango, naza naa na car seat ya boye, mais nanu kosalela yango nano te parce que mpona espace na voiture. Mais naa na car seat na ngai ya comme ça oyo ezala vraiment facile. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez bien. Nga mpe naza bien par la grâce de Dieu. Nazobima, naokende koluka ba Christmas pyjama comme nayesaki bino ke naokende Primark parce que na Shein bapropose ngai nasala, nazwa bapyjama, mais malheureusement naza na retard, bapyjama nyonso esili, eza out of, babengango nini, out of stock. Donc nyonso esili. Donc soki nangi nakende koluka na Primark parce que Primark edenga mpona kanga photo mpo kelisi boyebi kaka eza Christmas na ye ya liboso, donc Noël na liboso. Mais ntango nalamuki, namoni batindeli nga babox oyo bozomona, mwa box oyo naza nango e batindeli nga bacadeau na compagnie oyo mpe nayebi so nkombo nango emonana bien. Nkombo nango ya box oyo ezali Chef Fruit. Nde bozomona eza Fruites. Friteuse oyo tolobela yango après. Avant que tolobela friteuse, tolobela d'abord, tosenga d'abord merci na compagnie oyo mpe batindeli biso. Ezali ya stand ya nini oyo ya téléphone. Donc eza vraiment très bien na biso bato tosalaka ba TikTok, babiso bato tokangaka bafoto, na biso bato tosalaka bavideo. Oza moto ofilmaka, oza moto ofilmaka comment na YouTube na telefone na yo, oyo vraiment ekoaider yo. Eza vraiment vraiment très bien. Comme bozomona, image ezolakisa, okotia maboko na yo, oza vraiment à l'aise, telefone ekweya te, okotelemisa telefone, ozofilme na mesa. Donc ezali vraiment vraiment bien nde bozomona wana. Na otia lien nango na se na bato oyo baza intéressé, oyo balingi basomba. Eza yango prix moko ba 20 livres, ba 15 livres. Merci beaucoup na compagnie oyo, compagnie nango yango oyo, comme bozomona, oyo batindeli nga. Thank you for sending me this, I will use it. Neti oyo eza ya wallet oyo tokopesa lokola bapapa. Papa okotia carte, ata biso ngo bamama okotia carte no na telefone. Tobiki bato be balinga caisse eza na wallet, yeah? Donc voilà, eza vraiment bien. I'll use. Nga na osalela nanga oyo moke for my phone, na osalela oyo e na opesa ems oyo e oyo na obomba yango seulement, on sait jamais. Donc voilà, na otia yango côté e tokota na friteuse na biso. Nkombo na yango yango wana, comme na ezali Chefree nde bozomona. Friteuse oyo ezosala vraiment biloko ebele. Friteuse oyo eza mpona biso bato tokolinga bagraisse esila biso na nzoto. Friteuse oza na posa huile te, okosalela yango biloko sans huile, ozokalinga sans huile. Donc tokofongola yango na bino na kati mpo tomona, mpo naza te pression bashop ekangama. Tokolambela yango mokolo mosusu nga na bino. Mpona lelo tosala lokola unboxing, tofongola, tomona. Ok, tokolambela yango mpe tokotumbela yango biloko lokola tokomi na banoël comme ça, tokotumba biloko etu etu. Donc eza vraiment monene, faut nalukela yango nde espace na cuisine. Comme boyebi kinga cuisine nange eza monene makasi te. Donc awa toza na book oyo ezopesa bainformation nyonso ya friteuse na biso. Donc ezomonana vraiment qu'il faut kozwa temps ya kotanga yango parce que ezali comme électrique, comme ozomona. Donc faut kozwa temps ya kotanga mpona koyeba comment kosalela friteuse na biso. Et comme ça, oyo eza eloko ya kokalinga, ya kotumbela likolo. Donc eza bapièce nango, bapièce nango. Wow, so big. Mpe emonana vraiment eza eloko expensive. Na otia lien friteuse oyo na se. Eza eloko expensive, okolambela beaucoup de choses. Nayebi soki image nano natournele bino comme ça bomona no image, parce que ozwa idée. Friteuse oyo esalaka biloko nyonso bozomona. Eza vraiment eloko ya cher. Baoteka yango, je pense c'est 200 quelque ou 300 livres, baprix moko bongo. Eza likolo ya 300 livres te. Donc eza na 200 quelque be 300 livres na vraiment site te, mais boza na discount na bino, bobanga te, ekozala na se ya video. Discount na bino ezali. Comme bozomona, eza vraiment friteuse moko très bien. Comme ebike tozokima bagraisse, mafuta ezosala biso bagraisse, tozokima bagraisse et tout et tout. Donc oyo ekozala bien mpona biso. Tobimisi yango, natia awa. Eza vraiment monene, comme bozomona, eza monene mpe eza kilo. Wow, eza kilo ino. E, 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 e. Wow, eza vraiment eloko ya qualité, eza vraiment eloko ya qualité. So bomona yango bien, c'est comme ça na kati nango, c'est comme ça. E eza na bapièce ebele na kati awa. Eza na bapièce na biso ya kosalela na kofungolela bino yango kaka mbango mbango mpo tomona. Mais comme nalobi ke tokoutiliser yango, oyo eza soki ozosalela frite, ozosalela soso ya mobimbo, okotya na kati, comme bozomona, comme ça. E toza mpe na nzungu na biso. Nzungu na biso oyo, yango mpe tobanda olambela soso, loso, frite nyonso. Eza vraiment facile na oclean, comme bomona, ekangama pe te. En anglais eza non stick. Naluka non stick na Google, naotiela bino komolongo na site. Baza non stick, donc ekangama biloko te. Ata so olambeli loso, ekozika te. Donc eza non stick, eza vraiment bien. Moto alobaki oyo la rose na osokola yango ndeni? Eloko bondo osokola ezaka oyo, oyo na oyo, yango nde oyo bando osokola. Mais oyo eza kaka kopangusa parce que mafuta eza nango na kati ya te, osalela no mafuta te. Eza vraiment bien, c'est comme ça. Oza na oyo ya kosalela ya kotumba comme barbecue, oza na oyo ya kosalela comme bafrite, bachicken, okotia oyo likolo. Donc c'est vraiment bien. Tozwa ntanga na bino na cuisine, tozwa ntanga na bino. Mais c'est comme ça, awa nde place moto ezobima, okangi comme ça. Et ba awa faut koyeba on and off wana, totala yango mokolo mosusu. Eza vraiment vraiment bien. Merci beaucoup na compagnie na biso ya Chefree, bapesi ngai friteuse oyo. Comme nabiki ba information yango nyonso ekozala na se ya video. Ezala na se ya video mpe discount code ezala na se ya video. Tokende ngai na bino na Primark to tozomona ba Christmas pyjama mpona kosepelisa toujours bana. Mwa photo Kelisia asepela, esalaka kaka bien. C'est vraiment bien, eza vraiment kilo, vraiment kilo. Mpe I like the color, couleur nango c'est joli. Mpe comme boyebi ke cousine wana alinga mingi biloko ya noir et au match eza vraiment joli que j'aime. Merci, merci beaucoup. Nayebi ke Ems osepela non, parce que Ems alingaka biloko oyo ya koutiliser sa mafuta. Nayebi ke oyo ekoma vraiment favorite ne, osalela ba chicken, babiloko ebele ebele. Donc voilà, naloba mingi te, ma belle. Tokomi déjà 16 heures, nakende. À tout à l'heure. Nayebi te ke neige ekwei, botala neige ebandi elo le 10, le 10 décembre. Toyebi ke tokóma na le 24 décembre, toyebi ke neige vraiment ekotonda, mais neige déjà ekwei na se. Voilà, toza 16 heures, mais tala nde molili ezali lokola toza déjà 18 heures, 19 heures. Anyway, ma belle, toke Primark, tokende kotala so tomona any pyjama for Christmas. Let's go. Naoki ozwa bis, let's go. Ouh, malili moko eza libanda. Naokende magasin oyo, nakende ozwela Kelisia bracelet nde natikaki awa. Boye besu bracelet natikaki ya Kiara, naosalela yango na Kelisia. Bafuti yanga 35 livres. Ah, nazwele bracelet. À tout à l'heure. Donc c'est ici, bracelet ya Kiara ekomi bracelet ya Kelisia. Christmas decoration basala yango vraiment joli. Wana tozokende, wana tozokende Prima. Primark yango botali, basaleli biso badécoration Noël. Oh, c'est vraiment joli, vraiment joli, beautiful. Anyway, tokota Primark, tokota awa. I hope ke bazala babiloko na oluka. So bazala yango te, epesaka kanda. Fana tikala na it look like basala yango, it look like basala yango. Donc voilà, oh, mpe eza bien mpona okanga seulement photo. Ya ma belle, totala nani, totala nano misusu, totala nano awa. Baza ya mini, bamini mpe eza bien. Ngai nakera tokolata mini mpo matching seulement mpona photo. Totalatala nano o vert moko makasi boye. E pardon, tala na Eza vraiment baoyo nalingi te. Omoni, eza vraiment baoyo nalingi te mpona kokanga seulement photo mpona image. Oyo tozalaki nango last year, déjà tolataki yango last year. So ndenge olata yango this year te. Loba peut-être bleu, loba peut-être bleu oyo, nayebi te. Omoni yango koma, batia yango combien? Batia yango 12 livres. Peut-être bleu. Natalatala nano, ozongela bino mpona omona. Peut-être bleu oyo mpona bana loko eza mini, donc esala bien. Après biso mpe natala nano, hein? Mais je pense que bleu oyo c'est bon. Ok, ma belle, awa naye olukela sikoyo Kelisia. Hey, tala kaka 14 livres. Oyo eza ya up to one month, mais ngai fo nazwela ye 0 à 3 mois po ekoka ye bien. Ye mpe eza mini neti oyo bo 0 à 3 mois na Primark. Donc yango nde nazwa, yango nde nazwa mpona Kelisia. Na Kelisia ye moko olata rouge, biso tolata bleu parce que naza na choix te. E totia bachapeau ya bleu, totia bachapeau ya rouge mpona e match na Kelisia. Donc comme ça, c'est ça que tosala. Biso tolata baoyo mini oyo ya bleu, Kelisia olata mini ya rouge ye moko mpo amonana bien. D'accord, ok. Tokozanga photo te, ata yo moko Kelisia azanga photo ya 2022. Non, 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 non. Mais baza babiloko ebele, bomoni, baza babiloko ebele batie ya Noël mpona bana soki ozoluka lokwanga. Donc voilà, beta tour na Primark. Primark bakoma na biloko ya ndako. Nazwi mpe oyo mpona kotia mai, water bottle. Donc eza na kati ya, donc otie mai nwa moto, ovandi na yango mpo mikolo malili eza makasi. E batie yango 6 livres comme ça. E déjà na elamba nango, so ofungoli yango awa, otie mai ya moto, olali nango. E mikolo fona lala nango, bandeko, malili eleki makasi na butu. Donc yango mpe nazwi na Primark. Bakoma na biloko ya ndako ebele. Badécoration ya biloko ya ndako ekoma tellement ebele na Primark, mais ngai nayaki deja kosomba biloko ya décoration te. Nayaki mingi konaobetaka, naotalatala, batalaka kaka, on sait jamais, batalaka kaka, mais sunu te. Baza vraiment na biloko ya ndako, baza vraiment na biloko ya ndako. Baza mpe na bacushion cover na bango, batia yango baprès ba 4 livres, comme bozomona, mpona bacoussin. Ok, les belles dames, là nous avons Christmas tree oyo batie mpa na biso. Look at it, that's massive. Anyway, nasisi na Primark, nauti mpo beta tour na H&M. Sikoyo nangi nakota, ndenge nakota kombo nango, nakota Boots mpona luka spray ya nose ya Kelisia, lokwa zolo ezokangama ye. Après wana tozongi ndako, toyaka 17h30, eh? Mais tala molili, lokwa toza 21h, c'est vraiment 17h30. Nakota Boots, après tozonga na biso ndako. Ok, let's go. Donc biloko na ngai nazwi, c'est ça ke nazwi na Primark. Na Primark biloko emati. Donc biloko nyonso nazwi osalinga presque 90 livres na Primark. Eh, Primark akoma cher, akomaka lokola ba H&M, akomaka lokola ba New Look, akoma cher. Anyway, toke Boots, let's go. Ok, les belles dames, naolakisa bino bavitamine ngai asalelaka ata nazalaki na zemi. Yango moto egarde mpe ngai nazala healthy. Bomona nga toujours nazango makasi. Vitamine oyo bozomona oyo, nasalelaki yango ntango nazoluka bebe. C'était sala, okozwa oyo, okozwa oyo ntango ozoluka bebe, eya na problème te. Mais ngai nasalelaki oyo e ntango nazwi bebe, nakomi na zemi, nakomi kosalela oyo bozomona. Mais nabanda kosalela nanga mingi oyo eza ya 4 livres, mais so oza nano na mbongo, okozwa 3 na prix ya 2 livres. Nde bozomona, okosalela yango, okozwa oyo ya 12 livres ya monene. Mingi banda kosalela mingi oyo, mais eza kaka nyonso ndenge moko, mais oyo eza moke na kati, oyo eza ebele na kati. E ntango naboti sikoyo, nazomelisa, nazosalela oyo bozomona. Ok, oyo bozomona, batie mpe ke after zemi, donc après zemi nde nazosalela oyo bozomona oyo. Comme bomoni, eza vraiment vitamine moko très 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 bien mpona biso bamama. Ntango outi kobota, il faut toujours komela vitamine, ezali important. Donc c'est ça seulement ke na ngai nakabola na bino. Voilà, oyo vraiment mpona ngai eza babest vitamine. Voilà, wana nasilisi na ville. Sikoyo naozonga na nga na ngai, nazwela bano McDo, mais mikolo baolia yango mpe bien te, balia yango tellement trop. Natiki na nga e naokende sikoyo kozwa bis, tozonga. Ok, namoni ke ngai na bino tosuki awa. Bye bye, ba joyeux Noël, bye bye. Malili, nakotisa maboko na poche. Bye bye. Donc voilà, wana nayelasa bino bracelet ya Kelesia. Comme nalobi, nakendaki kobongisa yango, emso edinga natia yango. E yokani, nazoseka. Bling bling déjà, hein? Eh, yango etiami, regardez-moi ça. Loba nakomi na loboko ya or, hein? Loboko ya or nde makambo. Kono bike bracelet oyo, moto apesa bango yango eza tata Fufi. Moto apesa bango cadeau, apesaki yango Kiara, non, apesaki yango Kilian. Kilian alati eko mokie, ekomi ya Kiara. Kiara alati eko mokie, ekomi ya Kelisia. Donc Kiara aza na mosusu, Kilian mpe aza na mosusu. Siko oyo ekomi ya Kelisia. Oh, thank you, tata Fifi. Beautiful, isn't it, mama? Loba nakomi na loboko ya ore, nakomi na loboko ya ore. Yoka misapi kitoko ya boye, bozwi wapi?